nini oyo site nini ko Kongolegi ko fiba bonbon Grâce Mbisi la sexy bato balobaki mingi pona Grâce Studio NC bato bafingaki mingi pona Grâce la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriche Scrame ya komone la sexy Yena ma César Mati Cleda mama ya kotale la sexy chérie ya kotale la sexy badougou ya kotale la sexy Martin Kapika la famille Mbizi nos cimes sponsors à Makassie unité d'élite Bomonye la sexy Yemoko Serge Kabamu Attaquez chérie Yari tu l'as de Luxembourg et idée comment les pieds Balisa mwana mokatimbile Kongole mamosaka balisa mwana mokatimbile Johnny Pele Pastoral bakatambile Kongole mamosaka Mayebo Lazo Boye pleye mabasa Fonchi Diolo Calvin Elengi KPL Sandra Kazadi Christophe Moura Kazadi Kongoma Elengima Dania Smith Elengima Teresa Bilenga Elengima Grâce Mbisi la sexy Elengima Kongo Chérie. Bonsoir chers internautes, Isa ngai sous la vôtre Christiana Pemba Oba bengi piment rouge naza na isusu nazo yamba musicien ya Fali mais avant tout non peut ça vraiment moté na ba o yanga bandeko na ba o batala nga na ba o balinga nga vraiment lokola Grâce Mbizi la sexy ene muto ça ke biso to zala vraiment merci beaucoup vraiment ya trop na pesi vraiment merci na mina donc babiye penaza personnel mon ami personnel Anaël Mosengo na pesi vraiment merci à trop na batonyo stu ba landanga partout dans le monde na pesi bino vraiment ba mbote ya trop na ebité quoi nazo yamba vraiment musicien vraiment ya biso vraiment ato papoter na noto yeba nanu ezalaka nini eza nini na makambo na masolo ngo vraiment o ezoyoka na boye na ebité vraiment na ko sepela ya vraiment pembe na ngai vraiment voilà zo poussa na vraiment voilà merci. Bonjour. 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 Ouais, donc bonjour à tous les internautes. Batunyo Stubauta Labiso. Donc, la CPLI trop le lot, Nayambami. Hors terrain, est-ce qu'on a terrain Christine Sigo? Merci beaucoup. N'habité à vraiment na couture, n'habité place ni na couture, zawa pied perceptionnel. Ouais, en tout cas, vous m'avez dit télémia, il paraît qu'il y a Yolo. Donc, il y a Yolo, na Yolo. C'était à l'occasion d'un deuil. Il y a Massa Nabiso, collègue Nanga, petit frère Nanga, grand frère Nabino, cousin Nabino, maître Mado va couper la sœur Naé. Donc. Bon, en tout cas, paix à son âme et mes condoléances vraiment à la famille Mobimba. Et puis, maître Mado va vraiment, toza vraiment et longo vraiment naïe vraiment. Naïbité vraiment Makambo. Tobeta non moi les soleils à Makambo ils ont les canaux vraiment. À propos, il y a des trophées, il y a Fali. Il y a un Ondesco Makambo. À propos, il y a des trophées vraiment, il y a Fali wana. Naïbité, bimisi vraiment. Nga téléphone nga ils ont pas souka. Ils ont toboka kutu. Ceux qui téléphone pena na ebité, ceux qui pena toboka mais toboka. Pour yanga pena na omela maïté à propos ya mama Fali, babi Fali azui des trophées on a pona nini. Il fallait héritier de mutu azwa yango. Comment est-ce que bino bozui yango pona nini? Bon en fait en tout cas vraiment balandinier surtout il y a oboza bolandara maramnyo sur les kana mokili. En tout cas, le trophée, on a les hommes na Texas, les États-Unis en fait, donc c'était aux États-Unis. Monikuna Fuba Bengayo, en fait, normalement, et là on surtout ils ont une étape non. Donc, netinga Ginoboy. Pour nominer aux États-Unis, il faut n'abandonner na ba Pefkin na biso, donc n'abandonner na ba Ndula Award, bani na mata betan, tino poussa na kuna. Si on netinga Ndula Award nan ba bengi ngate. Na kuma kuna ndeni.
Babunga benga bateau yo parce que comment internationaliser. Donc monsieur Fally Ipupa, c'est le représentant légal de l'Afrique. Il y a Congo côté. Donc ça beta beta championnat à Congo, à beta beta championnat à Congo. Il y en a en Afrique à vider. Il est le représentant de l'Afrique au monde. So yosko que nous tchai nangandeni. Donc nga nazana ko bundana ne pefkin. Donc ça veut dire na bundana na championnat kin. Non comme na Congo kuna comité. Ok, merci beaucoup d'inviter parce que Ezol Obama vraiment il y a trop. Pourquoi Fally Azui Ango? Parce qu'il y a lingi trop world, a lingi world mingi, azobeta sous ça vraiment na identité na epena o yemora yema identité aza vraiment na kati vraiment ya masula ya identité wana le souté a komi ko déconner moi trop, ko beta musique na habité batu ninga Fally linga comme ça biso mindele to ndenge nini. Ouais, nalandaki pe émission moko boye salamaki ya acoustique ya acoustique ya nini ya TV5 nalandaki acoustique. Bon en fait Mundele m'a pas posé question que non la musique qu'il fallait faire aujourd'hui les autres lobama na mikila poto que non c'est la musique de Mundele mtalobi Mundele na kamera. Mais na ebiki bino nyoso boya internet botaki émission acoustique ya TV5 il m'a pas arrêté wana il y a aux États-Unis déjà mais bon en fait on ne parlait que de lui c'est dans cette émission là na otine de lo moi lien ngota la ngopé la bien makaka na otine de lo lien ngota la au moins na non niveau mutoto sola na asu na niveau na bisote et on dit longo ngape na maboko surtout biso ngana na bandal na kuna comme na niveau ya obeta la kinte ya solo ngai na bandal puis na ba musicien mususu to na ba quartier na biso ngana na bandal na ba misusu tozana bango na bandal hein to comme na niveau ya kinte poto comme na niveau Congo te mais toi na bandal siko bayambaki yete mais ils ont parlé à propos de lui na acoustique wana faut mona mindele ser moka dai mwindu wana ko ser on avait battu so béninoise soko antillaise pour antillaise pe ba mwindu bon nazo ba position na été américaine pe ba mwindu mais alors le ba français bon Kolobavement que non, il fallait changer musique, c'est vraiment trop dire. Na revenir na l'isolo trop dire dans le sens ni. Mon y en 2006, on a peut-être un suyosa. Ouais, en 2006 vous avez une école secondaire ou bien primaire. Dans la Sisakala. Joël Killer n'a pas ce basalam à toi. Donc en 2006, on a une école. Dans la Sisakala. Aussi si beaucoup aussi ça me sous déjà. Certificat. Non, Nasilisa déjà. Aussi ça. Wow, certificat oui. Dans la Sisakala. Dans un diplôme en fait. Bon bref. Bon, na évité en 2006 on attend ça la premier album na droit chemin. À chaque deuxième moment on a Katiwana. Il s'agit à 100% Love na Miole Seke. Miole Seke na ibanze momoko boye. Na ba ndenge mo na ba liputa te. Ndenge mo na ba Prince de South Fork te, ndenge mo na ba zembo ba ngara ya Church Mbala te. Vous comprenez? Sikoyo, il y a moi différent. Donc ça veut dire déjà en 2006 na ba vision na azo apporter ba couleur ya banzembo moko boye na chaque album na déjà. Mais au moins te bat bandot chango pena kate. Oui, mais kasi moni mabe na biso za neni démarche zo sala ko constater que na premier coup ka ba kolinga te. Net isiko par exemple eloko Zélan eloko net eloko yo ça succès lelo. Ils allaient peka en 2006 quand l'album on appelle Salarat et asko bakanja. Babi eloko wana eza yete eza ya bato nani ya bato ya mabele lisi pe ya sonami ya mabele lisi ya mabele lisi bato na ye ba elote donc ça yelo kwa ngana vandi bona kwa mona o discuter nzembo mo afali na pesa na exemple mo bo nzembo mo afali liputa na oganga nzembo na ngai nzembo ba fali na kolo ba pe nzembo na biso mais mutu pa ko kotanga doute fanatique mo bo to ko discuter ba nzembo na biso te nzembo ya fali mais nga peut-être tam pour na beta pa na kolo ba ya biso donc c'est nzembo liputa ya fali eloko yo ya fali tant na ba eloko ya fali eloko oyo titre nzembo eloko ya fali mais visa bomengo ya mabele lisi donc ça veut dire il a interprété la chanson à modifier yango sali eloko. Ouais, en tout cas vraiment pour parler d'angana ipsoka que non en tout cas sautant sous beau quand ça net il a internationalisé la musique, ça c'est vraiment à côté parce qu'il a déjà commencé par là. Chaque album a des titres. Oui, il y a Eman Olivia. Ouais. Est-ce qu'il y a Rumba? Non. Ah, t'es imbécile. Aïma Penana Nina, rappeur entier, j'oublie les noms. Bon, fait, Booba, c'est dans cet album.
Mais l'album on peut quand on est loco yali. Champ peut aller. Générique si qu'on a ya à côté on a moi les to lo bakaka. Générique si ko but mo générique si ko ya Jean Mindele. Donc c'est ça quoi. En fait na kolo banini vraiment comprendre pété ce qui coulou c'est seulement comme ça ici hein to éviter voilà qui chasse déjà ma caméraman boakata misa tata solame boaka tozo landa na mutu mo na musoko moyibi soko politicien tozo battu to eba pété voilà ezaka kine mais question ngena tuna yo vraiment à part Fally pour nasalaki moi batuma interview moi mukie balobi batu misusu ba selon bango babi fallait pas azwa yango tuna bango deux trophées wana deux trophées il était nominé dans 6 catégories mais il y avait beaucoup de musiciens en fait. Davido mon gars na le follow you on ngabanze mo mingi voilà azayina bango ba Maître Gims ba follow you wana il nominé ma John Payman ni j'ai oublié les noms en fait parce que belé donc ça veut dire Afrima eza cop mo ya Congo té tant souvent quand ça net cop mo il y a André Kimbuta on a peine il faut éclaircir biso quand ça net net gouverneur André Kimbuta sali moi cop mo Afrima ba ça on a Congo té eza cop na bisoté donc ça veut dire cop américain ils ont voulu plébisciter ba africain nyo surtout durant 2006, 2016, 2017, oh bah ça lit bien, donc c'est qu'ils ont marqué quoi. Bah américain, n'amboka na bango, donc ça veut dire bah ça les logo pour plébisciter bah africain. Vous comprenez? Donc il y a cop na bisoté, tant sous point Europe maso ya kana ebité, ngana bika Afrima oyo, il y a bah ça ya bah africain pour na plébisciter bah meilleur africain. Kuna pour coopérer maman na ngeza passi. Pour ba nominer faut ba yeba yo eza pasi pour ba nominer ngande ya Jino ne ba yebi le ngate Jino tika lo ba boye ba ko yebo kaka mais kasi yo tanga ba kombo musuzu tam musuzu ba yebi pe yepe kuna te polémique te omo tumolanga siko bana pota omo tumolanga obandaki pa komina senga ke non o fallait ba nominer te soki peut-être tam musuzu ndule award ou bien nani o biso ando mtafa ndule award ya nini ngwana peut-être tam musuzu soko wana moni isa lokwa ne di Fally par exemple moi ba plébisciter na ndule award ya te ils ont quoi école gardienne ndula award article biso ba oyo neti ngai na ko bundana na ndula award ba chetam susu meilleur DA de l'année bo sala ka ndula award na bino bo kangama kala ba chanteur boko kufa kuna bino ta ba guitariste bo chaka te ka meilleur chanteur meilleur atala ku bo suka ka kuna drummer ala raté meilleur pianiste azala raté ka ndula award moni yango mabe na différence comme sala ye na bango ya yango wana moni siko neti siko na minute Afrima eza cop ya ba américain ba plébiscité ba meilleur africain pour na bango ba meilleur africain ndolo écoute na Europe et na Afrique en Amérique na bango so ba plébiscité donc il faut mona ba Davido ba chanteur ba mingi na ba jet na bango mona ba kina ba États-Unis ba Miami ba nini so ngai na yo to sara na biso mi chaka yo po ani kasi ngai te bon lo bande nganga pela kasi ko photo lo ba bongo te mbala photo lo bande héritier na ye na yo na mo c'est no tata mo na biso comme na héritier na ibité so ala musicien te za no toto nga pardon na yo kisu nani ba bisu nzambe na tala Fally moi mama ko yako bomisa mutu pamba nazo yebisa yo mama ko yako bomisa mutu pamba na yo kisu ba be ko misusu mambu ya nani c'est le yo sani na mambuya ya deux trophées open na c'est le yo sani bon moi si autant to plébiscité na nini na deux trophées et na 6 trophées na 6 catégories to zo ika 2 4 et 8 to 8 meilleur clip vidéo na meilleur artiste il y a francophonie moni Afrique n'a besoin des aboués ils ont plusieurs langues ils ont anglais en fait langue de base ils ont anglais na français Afrique francophone les ali au biso de Congo tous ali Afrique anglophone peut ali bon na évité sur temps il y a arabique peut arabe moi ça je sais pas contrôler mais si on a Afrique francophone
muta gagné meilleur artiste wana pour Afrique francophone ezaka yete baroga bana kati nani bato nani ivoirien bana kati ba égyptien bana kati ba nani zozo ba belé de ça dit d'Afrique francophone ba belé si meilleur na bango siko ça fali na biso pe bato ata msu po mona boye nani bino bokote ka fali po boza bato na etoni yango fo bokote pe muninga baninga misusu po ba yema banzimu na wambia biso te moni biso mabe na biso zandeni biso na ba yolo na biso ndeto vandi abo mona soto na bar na moni net na bar wa mpanzo so ba chenze na bon na pesi par exemple na par exemple mutuna sepela naming ngana pesa na tenga mona pesa exemple na sepela naming na sepela na yo ba chepela nzembo ya nani ba chepela nzembo ya Robinho bon na chepela nzembo ya Robinho yo tenga Robinho poani bon na changer changer ngako ba chepela nzembo ya nani ya nani ya chanteur nani ya petit nanga Sharon Kinzamba azobina bina na babar na kin aokasanete ezwi omoni ndeko nanga ezwi kana kin komi tungi sate omanga nga matumboli otangi po ntanga pe ba misusu po ebina bon ba pesi DJ Virus par exemple ba chenze ma DJ Virus na bona nga mama ba DJ na bona ngai ba chenze ma DJ Virus siko na bona nga mama ba DJ na bona ngai yongi natanga ngali ba musicien na biso bon bref masana ya kutumba ya kubia kabose bulembi na yebi keno mikolo tozo lembula lokwa na film sans blague siko ko lembula to lembula na kin po mikolo sans blague à part to bina chana nuboyi mikolo to lembula na biso so te na bi mikolo yo chana nuboyi mikolo be ba nzemo bele nzemo yo ningi natanga batu zela ngai mona bi natanga no banzemo to bina mikolo yolo yolo ngo pe matubet yolo na ilo na préciser bien kota ba Shela Mputu kota ba Didier Lacoste na kota ba Didier Lacoste siko côté na biso vraiment côté na biso vraiment Shela Mputu na vana mabele na yo awa kota ba champion du monde Jikapela na ta mabele na mino côté na biso vraiment ngape na zamona yolo quoi mona ba kota ba Shela na tozonga na liso na biso evoloko lai voilà kota ba papa comment ne balutumba c'est pas Lutumba moi comme nani comment nani Maître Toro non Maître Toro ba zebele na yolo vraiment en fait oui yolo ko ya nga mona yolo ne grandi ne grandi batata kote na minozo bunda na to komi na ba jeune ne mingi na mutusi ko moni siko lisona to banda lobela ya ba musicien ba binisa biso to mona héritier abinisi biso wata binisi biso nani komone nani fa binisi biso nani lisusu fere kutrolo bate tozo bina na ndemo sakante bon neni kontelingani mais ukeni osuka moni na yebise wera jeune yo ke cha wera tozo bina potanga bango te bon déplique na bakse na déplique bango tout otanga bango te so otanga déplique déplique moni otanga déplique ka boso tangeta bango tout tozo bina banzemu na bango atana na baona tangi te to bina banzemu na bango makati moi siko kinga na facilité otanga batu facilement to bina te moni batunyo surtout bazo sala musique na bango moni eloko nyo surtout ezala na betage nango na ba escalier nango na ndinga mabete en tout cas Chris Oyeri les Congolais Florent Onina les Congolais bekaka moni na ndenge to dalia eloko nyo ezala na étape nango ezala wa neti siko na minito na Congo Brazzaville muta simbi musique ya roga mais ba musicien baza na bango ebele siko ba musicien na mususu balaka de Brazza banda bakangama na Brazza siko donc ça dit kangama na Brazza pona bo tanga ya kinpo et comme on a fini biso na kena na Brazza ngana boy OK Brazza point to na kin ngana bona ngana na kena musique siko ya nani ya na bona ngai biso toza posaka ya kin na biso akina banka bon na kin bon siko na kin na kena folklorique siko ya kin par exemple neti siko par exemple na ba groupe folklorique ya kin siko na minito ndeza na peut-être siko na minito ndeto zabu eza ba groupe ba beleli simte ça succès bazé belé ba kabwani mama ngaye Dudu Kibinda muta simbaka ma groupe folklorique awa c'est mo pe ya na ni Suède ya Kitambo mais moi na zone kin mo pe ayaka ko ayaka iba mbunda na Kitambo
Moi na zone kin mo ba ya yiba mbunda na kitambo mais moi na zone kin na bango yepa ça succès. Mais na minute on est comme politicien mais à lingala. En tout cas na banque te malini zo bima. A comme politicien mais à lingala. Musique kima. Politicien donc ça veut dire français à lingala. Bon en fait, question mususu papa. À part Fali. Ezaki pena nani pena fala zwa eloko yo ne eloko ne zo boma chanteur na biso bakena bye kamba si filme kamba ambasi bayo yo ça Fali genre voilà bon c'est bon bani voilà na ngana lobake nani à part Fali pour nembe ozondima no bango te na mutema na oui na mutema na yo penza oyebi ki à part Fali ezaka mutu tel à part ipupa ezaka mutu tel et si on a na moni ma bloko ba à part moni Fali azaki Fali na balobi te que non na lobi te que non loko laza champion ya Congo déjà ça ba gagner ba championnat ni surtout tine représentant Afrique peut tine na monde na lobi te que donc Fali azaye moko so continue à bar mo bando ka album na bisoté o ka pe album abatu mususu je félicite par exemple la bravo album abatu esali basi zo beta nango neti noto vana siko so na tank sous déplique au boya te ngana bona ngai ngana bona mama mo de bon na vandi bona na auto mona na auto ka bonyoma siko ya la coste et beta na yo le temps support ya ka pour ya yolo na éviter bon nyoma la coste na ba te so za tala ku be la coste bon na éviter position na ngo hein si so mettre bless créateur la coste mais na mona ba comment la coste et to beta siko mais te ba musique nyo se beta mais siko yo il faut na classe nyo so tu net yo tangat yo na ba classe ba no tangana yo za mingi ba 40e on a notre maraba 3e mais le couteau ma bien oui la première ouais un lycée bien na on attend na ba collège ah bon le premier bien la première na bino le premier la première bah ça va changer entre moi la deuxième la première bah ça va changer on dit ma bango te nga pena le couteau ma bien non on a dit ma bango te si ko ma bien na biso ya mboka na biso oh ambassade au garé déjà pour tout le monde à carno ictolika ah non ambassade à carte car on a noir il faut tout un langage mon abatutu ah c'est ambassade téléphone de route dans la poche chapeau comme mutuka voiture au même dans la chambre poche bachara mutuka za yajo bonjour bonjour c'est pile vraiment bino mais ça nga vraiment bien biso ko to sentiment casse parce que boye ko assister biso na matanga na biso en tout cas biso to na sentiment donc c'est la bino quoi merci beaucoup mais na sûr que Bogaré ben kuna et ça nga plaisir Bogaré na dispo quoi Bogaré kuna ponga na makolo na ngo fona matalio na karwa Bogaré kuna voilà nanolo bakuni nyo na bo tolo banga mama wa première na deuxième mabe na biso ya Congo za nini mabe na biso ya Congo ngana ndimaka na ngai réalité ba tikango mabe na biso ya Congo za nini to ndimana raté donc ça c'est au premier za na au lesko yoza côté ba 17e na classe ozo que la joana premier kanda bosser quand il est candidat yo peut bosser premier on est à temps sur éternel temps on gagner temps sur la première CO a gagner la première CO na deuxième CO a gagner yo temps sur on était en 5e des humanités yo siko bando yo que les N banda maternelle pour bima premier ozo que les N oya ko vimba matama o bimi mwindu c'est la kisini nga zo kama bino penzanga ndi na zabo nzambe motema mosusu moni batu mosusu bazala des fois tam somo faut pas même hôpital air tout estomac mosusu ya peka na ba gens wana moni masana Willy Zola bonjour Marie-Jeanne Bololé ya mega na boko pour mega na Marie-Jeanne tika papa guitariste en tout cas salinga bien ko za vraiment pembenya ba ya Willy et salinga bien makasi monyote komona obena na yolo na biso en tout cas moi des passages donc vraiment koto na yo l'émission na yo en tout cas mbote na pesa kana baninga na obayebi ngai na obayebi ngate mais obayebi na kombo ya Willy Manzaka mankoi vraiment ya Willy yeyo donc Alain Boloko
mbote na yo yango yo masa na nga Robert Bikaka na Paris ya yo yango yo mobali ya Olga Mbimba na ta Paris wana na bosani te Olga Mbimba on est comme junior Mbimba te Olga Mbimba za mwasi ya Robert Bikaka la master moi na Paris wana en tout cas biso za na biso mouvement za na kitoko mais opese les Zagalo mbote te Diezola on a chef Jobey Zagalo chef ya répétition Diezola ya yo yango yo na bosani te Kaki airbag Zagalo Kaki airbag Diezola non Zagalo za mingi na batna Kaki airbag Diezola en plus ngana mutu na bosana ngate Manuel Pereira voilà. Manuel Pereira en plus petit na mais mutu asimba nga na pona zala ke muna Dakar moi Limba Alain Boloko donc cabinet ya gouverneur na Tcheboye cabinet du gouverneur Alain Boloko ami d'en face mais nga na des passages donc des on mo des ça linga bien déjà au bakana o batu mo ba to lo ba mangote donc c'est ka bitu maman na japse bango comment na mona oni OK suivre merci beaucoup voilà c'est comme ça vraiment voilà c'est l'ambiance vraiment na artiste na biso eza vraiment bien bon bref tout cela bon moniteur dans la rôle baboy mutema mabe ya kandenga mona bat bobela bestoma ba AVC pourquoi parce que mutazo bima premier na Congo na bino bozo kele mutema mape bozo créer ba collectif na bino ba journaliste dernièrement on a toute question on a des chances on a cassé que tout na question ba journaliste on a tout des points ni ba journaliste ba sani au toucher pe point ba journaliste ba sani te ba journaliste ba sala boulot là on bien mais na kati na bango ba infiltrer nde ba koti moi mutu muso za munene boy ala ta li papa azolinga kota na parlement na li papa donc franchement frère kuna mokoto siko yo ba nena ningala linga mama bote ngaba tumba ngati na bola ngai et puis muso za wana donc akena lufu soit que lufu akena lufu lundi mardi mercredi jeudi samedi yo sa émission na RTVS 1 souki ba chat teinture et puis émission bana ba za ba 20h bazong ça si ma ba pousse côté ba 17h on n'a pas besoin de toi grâce mbizi ndenani to tuna ena nous pardon la sexy na ngai to tuna eza nani osala grâce mbizi mama mbote mama mo kendaki okendaka na sepela na mukolo kendaka na Fnac okendaka yo patron akendaka na Fnac akendaki ko tuna ba artiste musicien o ba vendu kuna maman na sepela on makasi mama oza boye siko maman qui est siko ko vérifier parce que maman fallait lobaka par rapport à 30 000 CD vendus bon ba ina moi tembe soit kene yeso kene vérifier à qu'est-ce qu'on vérifier tout na mundele est-ce que mundele azo répondre jour na papicha kwa benganga vinanga yaya ozolanda grâce mbizi ta koti na Fnac héritier ndombasi ba gi molebe ba te belé balanda ce que ba suivanga ba faire gagner la merveille babi ovandi bondeni tala grâce na tala grâce we grâce à kota na Fnac abandi ko tuna ba artiste musicien congolais oyo zo ngo tinda bango na affirma en Europe déjà que ne yako bunda yesko tina bona na Europe na Amérique na ndé toza ba trace na bandak na biso to mona bango trace vient yo ke no tuna ngokuna na Amérique ba tuna ba tuna trace ondeni ba ko tuna trace ondeni ba MTV reality tondi ma ko tuna sona ba ko yakaka ata ba comité ba ko yakaka te elo onyo surtout za na betap nango okoza no premier na trace TV metam souza 240e na MTV na trace wa premier mais ba me ko tela ta mususu po ba hit parade net ya MTV no mona suka na oka na 20 musu pe ya 30 ya la kota 30 nyoso to lukio to moniote to me ko vérifier ta musu na internet total nanu na C30 on a be total o batami kota 228e mutu ozo ambrienga na boyi yebisa ngana ba to amba otaka lufu nde banani kwa banga na 6 apene émission na ngai fona yeba na ka songi te mais na ça na garçon mo boy c'est un journaliste mais c'est un complexé moni quand moni musala na bino na lobana na pona yena otanga moni musala na bino lelo oza noble vous êtes le 4e pouvoir après Marmoye Belé net yo siko na minito tu es venu me poser la question ça net siko otelima siko zo sola na matata ponyo Thompson ngola ta robot zo ça net zo nge pumbwa banini robot ne zo nge pumbwa
Mais moi na waya kuna muno lati tout droit. Le kozo ya pa nanga yango lati robo. Ezo sa nete ningana. Mu pepa kaina so yebwe. Omona makambo bimia. Dans secret na nyoso et bimi libanda. Pichu Mampuya. I love you. Donc ça dit, osons comprendre. Oui. Donc biso siko net to alia. La presse c'est le 4e pouvoir. Il y a Marambo. Mais si le journalisme, il y a plusieurs catégories. Moi, je suis journaliste politique, journaliste culturel, journaliste sportif, ainsi de suite. Je suis une conférence de presse, solo le journalisme. Je suis un journaliste sportif aussi liquide. Pas pour tout trésor, na terre, yo nani. Aussi liquide. On est exemple. On est exemple. Journaliste sportif, na cité exemple. Mimi na ke côté politique. Kende papa matata ponyo. Na di papa na yo aussi liquide pour nini. Ba tout lobby na yo. Et puis ça la chronique ya lingala. Makambo peut-être moi français côté na kati oyebi no pe ko français bien té. Siko yo siko aussi liquide nini. Tu te fâches pourquoi hein monsieur Bourreau? À l'époque de 2006, tango to sala ma droit chemin, tu n'étais pas encore journaliste. Na combien? Ba poto na songi na combien place ango. Ozala aussi mbela Zakari baba c'est ba câble boy. Po sekana omoni ba canon na bino o nani gas mbisa tindi. Ya mikolo. C'est akala ya munene mona boy ya munene boy. Câble na ya munene boy. Yesu abana simba ba câble pour landa cameraman. Sikoyo à cette époque Dieu t'a fait grâce. Merci Nkolo Logo Pesio grâce. Au commis journaliste politique. Pourquoi tu t'occupes de nous? Tika ba mami lela ba papi mboma ba mbouibwe ba s'occuper na biso. Autant comment te pona ni. Ngana tangelo. Non mais aza politique. Ngana tangelo. Et ala journaliste politique. Non, il faut loba parce que aloba un magazine na ye bien. Oui, aloba ki total la ngope. Christian. Moni yo oza pena passer na yo. Naka songi. Te net bon. Wana imutamune na go sauter parce que yé a moins bon en fait et puis il tant on sali polémique ya osala ba marche ba benga ba journal ba benga ba pauvre bana lokwa bino dans ça dit benga ne bambiaka yo benga bana ba tu point ba kota na masolo na ba 2600 bazaite yo zaino mutasinga siko petit wana mususu ya teinture et c'est moi comme un musicien aromo ke banzela lufu wana non il vient carrément à la télé pour dire que non, Fali, on va s'occuper de toi. Yo, s'occuper de Fali. Toi, tu crois que ton émission, à part la loi et l'accent loso, toi, tu crois que ton émission est versatile à Kisangani? On ne te connaît pas? Na ba costume no la ta musu ba bouton die à côté ya ba momi. Moi je respecte les journalistes mais en tout cas parmi vous il y a Ezabatu musu ba invité ba côté net maman grâce mise. Des fois à tumba rapé bon fait ko tumba té mais ko ba certaines vérités. Mais ce que yo toyebi na biso yo té. Parce qu'on t'appelle roi quelque part le fils du roi. Roi sur le royaume, il y a Batoubakenara Loufou. Tu viens déranger, donc ça veut dire que tu ne connais pas l'histoire de Fali. En tout cas, réalisateur Balinga au Kata. L'équipe Mourboya bien, donc je vis les caméramans respectueux bien quand on pour monde qui est coquille, journaliste à solo. En tout cas, vraiment, peut-être on va se voir après, donc prochainement. Mais en tout cas, on a minute on est là, tout qui cause trophée mi balai auquel les Congolais sont contents. Nazaki samedi une émission et à la télévision. J'ai vu comment les musiciens ont sourire. Na Fantomas ça s'est payé pour faire des trophées. Oui Fantomas. Fantomas ça s'est payé. Fantomas batindi et puis petit ça qui a les émission té. Président na tindi président na tindi bi kende sur une émission. C'est payé là des trophées on a passé ça trophée à Congo. Moi quand a fallu mon honnête trophée à nini ya meilleur artiste congolais et Afrique à Rose Fali pardon président Fali trophée na Isayo mais trophée est loco yo ya Bisonio surtout Fantomas
président va Fantomas, président Lacoste, président Kabosé, président biso nyonso tout ba ministère na biso na ba directeur artistique na biso. Donc Koffi Olomide trophée na za biso. Jibem Piana Wera son trophée na za biso. En tout cas bazongo sikoyo na osenga na ministère peut-être la culture et art. Basenga ma fali trophée eloko po asala clip ango eloko na fleuve na biso na mabele na biso eloko yo pe ya biso donc ça dit fali à Rosa pe azui des trophées ya biso ya azui des trophées ya yeme azo moko ati de ce peuple congolais pe moko comme ça to on a misé biso bana ina to on a misé biso nyo surtout na ba président nyoka longo ba nini to ba mageno fali la biso demain to pesi moko za ya Congo na mona Fantomas sourire na yezala qui maintenant fallait avoir trophée. Bon, bien que on ne souhaite pas les malheurs de pas battu, mais quand ça plaît chez les voisins qu'on s'est caté, mais le quoi bah il nominé cette année bah zuité prochainement donc prochainement bon on a bien mon ba trophée là ils est belé. Tala biso tozo on a 2014 et puis il fallait bah nous a nominé na Afrima bana comme combien d'années na droit chemin azalaki akenda azwate aoko kende ka azwate azwa moko na 2014 siko azui 2 eze sengo mama la patience c'est on a biso nyonso parce que ça biso vraiment bien ça est-ce que yo tango ça émission pour na ba Fantomas si ça bango mageno ne idée bango abaki o sengela biso trophée moko za ya biso ako ya pa komiona moi Fantomas trophée na biso magambo ngana otika ba Fantomas na yebiete bon ça na décrit yo ba ninga msundi ba otala na ba yebi na so nso na yebiete Fantomas azali garçon mo ba la tête rasée aza mwindu me apakoli mikolo je suis pas mekako chopé lo nini soko tali maboko na ye ne longa cheboy mutu moko te avec c'est un guitariste devinez c'est qui oh merci beaucoup, merci maman et ça linga vraiment bien. En tout cas, na yolo na meka soupe moko na habité ba internet biloko za na kinyo yo maman na ngai. Pardon. En tout cas ba tiko ya pesa ba posa ozonga. Ba KFC na bino lo côté na bisi. Oya pesa ba posa ozonga. Non, soupe jaune boizala. Ah. Ba biloko boye penza. Ya boye pena, ba zuwa pi. Merci beaucoup. Voilà, tu comme vraiment na souka vraiment émission na biso vraiment après c'est vraiment mon salutation vraiment. Irsil. Il y a pas ça dans beauté à Batming na poto danseuse na biso. Faut moi la danseuse mo chic et belle. En tout cas bon, on a profité ici le voisin. Na pesi mbote na nazaka na yo. Na pesi mbote na Chris Oyeri, le Congolais de Brazza, Florent Nina. La pesi basalama trop na pesi mbote na Coco Bangala de Suisse-Irlande. Coco Bangala pe France na pesi mbote na profiter na pesi mbote. Jean Lutula, Kashmani, Papi Chako, Henri Balondo na pesi mbote ato. Française na biso azawa. Na pesi mbote. Moi c'est Pembe. Mignon. Ah mignonne, yo penza. Na pesi mbote na président na Fally Ipupa di Cap la merveille toi Farah Saleh. Wa roboy aza boy, wa rondima mondimi. Ba gros bisous en mère na ketchup ba fana, ba mbote place azali na bosa été Harry, ba gros bisous. Souverain Langoma, ba gros bisous. Na bosa été Ismaël Timba, ba mbote na ba gros bisous. Merci beaucoup na monyo vraiment. Merci wapi. Mais na roluka yo. Na roluka pe na yo songi somo na sala. Zelo lapa. Voilà. Voilà to comme vraiment siko sisi mambote na o. En tout cas, bon nga yo le tanga pe na réfléchir yo pe za mambote no yo pesa mambote nga pe na bula yanga. Voilà. Voilà na pesi vraiment mambote vraiment na grâce mbizi vraiment grâce mbizi la sexy hein babi ene pe na. Non, yé pour na sexy mutaleki azate. Azate oh mais azate kota sexy pe na ya azate. Donc yé pe na vraiment kanga pe ma solo kota sexy vraiment grâce mbizi la sexy mon caméraman vraiment na pesi vraiment mambote Richard hein babi garçon na meli voilà cameraman nga mais malgré tout ça nga minene mais na Londres na ina profiter quand na Londres na pesi masananga Patrick Opondo masananga Alain Ngombo hein to koza pe na moi H mais masaka Alain Ngombo na
China Mbenza, le représentant du groupe Fali Poupa na Londres, on a passé Bambota trop. Donc Patrick Opondo, des tricots. Salam. Merci beaucoup. Nabike na royamba yo lisuso ezala mbala liboso te vraiment na royamba. Ma foi to royamba na banda lokwa to saina na yolo. Na on a profité kana na pesa ba mas bon fait ba masananga ba kolo yolo et ba kolo yolo oyo mana ba kolo yolo masananga kolo yolo ya bon na président Lacoste, mabele no yango président Sheila Mputu, mabele na yo yango nde na oni ata mabele na yo. Mabele na yo. Président Soso nani mwana evoloko nani nani tonton Lay. Tonton Lay. Mabele na yo. Yepe mabele na yo. Donc mabele yolo yangana. Mais ce qu'il faut y a bandal, ce que tu peux mettre sur la bandal, ce que jour on se dit que bana bandal la bana bandal. Solo ce que so yo batangi yote. Yo ah bas kinga kati na kauka moni ya bana kauka. Bana kauka penza. Bana kauka tala vera. Oh peneza masanga ba nani? Ah Mobutu kauka no masanga ngo. So le kisi zola mwana langwe. Merci beaucoup. Pesa kambote na komono. Comment on a Rossi Picaré. Rossi Picaré onion. Agene voilà. Donc masanga oyo mikolo yo sala. To meli pe ba bras mingi. Oh bras. To komia masanga ba boss. Oh bras to meli bino pe mingi to komia. Na Kingakati, merci hein. Merci beaucoup, merci. merci. Bye yo. Bon mélange, voilà. Voilà. Voilà, vraiment c'est l'ambiance vraiment. Elenga kini yango. Vraiment. Tala boka na mwa mke elenga. Voilà. Sali. Zoina nous amelengo nyonso. Président Lacoste côté na bino. Président Sheila Mputu côté na bino. Somo. Champion du monde côté na Somo. Ngaba remis animateur ta fali zwanga pardon na remis animateur. Ngaba na bua kaka. Na bua ka fali zwanga. Ba uzo. Ta ma vie jeune ngolobana. Place ni fali Mama soki na yeba ka koyemba mais na yembi lelo. Poka na yebi te ngwala. Merci beaucoup ngapena na komi na nga suka émission na ngai ndeka na nolo. En tout cas pona obakisaka ya suka. Vrai. On le reconnaît par le vrai. Si tu n'es pas vrai, Rosa fausse. Bernard Chamala le vrai. Voilà, c'est mon pote. Merci beaucoup. Te kende na mona ngai kende. Na pesi ba danseuse na solo. Na moni ba danseuse na ba kitoko Maman na ngai baza ba bebe. Tonton nani? Sarah. Yanga pesa mbote na États-Unis boke non. Baba bebe wapi ba danseuse na biso. Maman na ngai etene maman na ba bebe. Yo kana tala. Yeyo penza yeyo na bozwaye amona gaye so luka ke yeyo zoela ngaye pena bana makoti likolo mama na ngai ope sexy musu yeyo pena nzambe na ngai bonjour bonjour maman kombo nani Sarah Bonyometeko yo nzambe Sarah Bonyo ba pa Yannick Mesa pesa tabatu neta zina pesa mbote na Prince Pela papa la Fortuna ba mbote belé yango aussi sango maman bolu oh na pesi mbote te na pesi mbote te mbote wa boya te pesi mbote na Prince Pela kaka États-Unis kaye pardon mbala tozo ya bina biso eloko ta babeba boye penza bosenga numéro te na ba eza na otindela mna texto to bona biso mamba ba numéro pesa mbote na pesa mbote na nga pavé na nga Neves Pablito mbala lekita balokola managu babi papi chako le kashimani boss moya bien babi bana poto bambote belé Jean Blaise babi tarayonde na lembi bakoli doleki ba na bosen pete na Canada Arthur mobala mbonge belé bon bosa na Canada Prince Pela bambote belé ba danser na falo ba somo baleki na somo moto ngazala somo
bana boy siko mabeta na champion. Boke no tubata. Tala boke i buti ko boy wa pesa attention ko. Tika boy fa. Tena ngai benga ngai mais baza vendredi. Ko solo la bana. Baza ba responsable bana ndaku. So lingo zo bon ke écoute papa bango. Dans ce moment pas maison mère azana de bon. Ya solo. C'est de la folie linga zo temps. Te yepena tozo été po na ko nabike na ko ya na ngaka kana na okoma sur terrain na ko zo zo bino nyonso et ça linga vraiment bien plaisir vraiment ya trop. Donc je vous dis au revoir grâce Miss la sexy. En tout cas, je suis vraiment content. Peut-être prochainement, tout ça, à la hâte, tout vendre vraiment. Yo tinele ba questionnaire. Ngana répondre à nyo surtout dans na popolaka. Oh, Mbouza ça dit attaque sans recul. Pour me Mbouza là na mabele en tout cas faut vous avoir 18 Mbouza. Merci. Ciao. Merci beaucoup. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Vraiment, bon, Monica Ndengele, vraiment un artiste, un musicien, un danseuse, vraiment. Fallait vraiment une fois encore, vraiment merci beaucoup. Naëlo, Kopeno, Salé Libiso. Au Salé Libiso, pour moi, plaisir, il y a trop. Au Pessibiso pena des trophées, au Pessibiso pena oye libiso yango na mboka et ça libiso vraiment bien comme on a pena ozo sala musala na yo ba tu pe bazone di mango libanda pe zone di mayango biso pe ba oto zone di mayango pourquoi pas ton di mayango parce que ozo sa makamno ya bien osa makamno ya bien makamno kitoko biso to zone di mayango partout dans le monde bazone di mayango merci beaucoup vraiment ba tout balandinga na mito ba tout balandinga mon ami personnel, babi mon ami personnel aussi melanga li peka nanga oh Anaël Mosengo vraiment na l'élan fort na l'élan vraiment il y a trop Anaël Mosengo ma maman chérie que j'aime beaucoup ma petite sœur ma maman aimée ma petite sœur baby di Sanka batunyo na ngaming na bozanité il est na Pays-Bas kuna na Hollande na Hollande botala kaka vraiment na PCP tout balandinga vraiment mbote il est vraiment ya ngwana na lelo fort vraiment ya trop babi Tony Botuli babi ozolia beroka yo moko liaka na batu ba o baza bandeko no liaka na batu pardon ponga ndi na boy so liena ngate na ebite ngana yo sili so liena ngate yanga bongo mon cameraman penza na lingake mwa mingi na bi mwa mingi mais moi pesa nga kanda poza na ba rendez-vous na nga pena te moi pia nga kanda mais na lelo effort monteur na biso JR vraiment loi soki loi soki loi comment ngo makasi atala bo pesa batu ba comment bo te po bo ko buka na mbanga na bo muna na bo koko pamba pardon JR pardon na bona ngai comment neleki makasi ngaka JR pardon bon voilà na sisi vraiment mission na ngai vraiment to kuta na vraiment na mbalasima merci beaucoup oh c'était nini oh c'était nini Kongolegi ko fiba bonbon grâce Miss la sexy bato balobaki mingi pona grâce Studio NC bato bafingaki mingi pona grâce la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriches Kame ya komone la sexy Yena maseza magic mama ya kotale la sexy chérie ya kotale la sexy badugu ya kotale la sexy Martin Kapika la famille Mizi nos cimes sponsors à Makassie unité d'élite Bomonye la sexy Yemoko Serge Kabangu Attaquez chérie Yari Tila de Luxembourg et idée Congolais Balisa mwana mokati mbile Jolie Pele Pastoral Bakatambile Mayebo Lasso Boye Pleye Baba Mabasa Fonsi Dolo Calvin Elengi KPL Sandra Kazadi Christophe Moura Kazadi Kongoma Elengi